Quelle grâce! Dime esovaka te, ofrande esovaka te, bokota bokonzi ya likolo, tika mabe, okutana un jour na Nzambe, tika masumu ye. Dime esovaka te, ofrande esovaka te, bokota bokonzi ya likolo, tika mabe, okutana un jour na Nzambe, tika masumu ye. Batangeli bino ancienne alliance sans révélation mpo balia bino mbongo ye. Babaloli liloba Nzambe au profit ya bapoche na bango, babangi ata Nzambe te. Mawa. Batangeli bino ancienne alliance sans révélation mpo balia bino mbongo ye. Babaloli liloba Nzambe au profit ya bapoche na bango, babangi ata Nzambe te. Ndeko nanga, bima kati na bango. Babaloli liloba Nzambe, bafalsifie liloba Nzambe au profit ya bapoche na bango. O ba bien-aimé dans le Seigneur, bakoma bamillionnaire. Alleluya! Nzoka dîme, offrande, bien-aimé, ekosauve nango mutu te. Alleluya! Yesu alobaki: botala mbongo wana, eza na elongi ya nani? O alleluya! Mpo kota bokonzi ya likolo, il faut tika mabe. Mpo okutana jour na Nzambe, il faut tika mabe. Nzambe alingaka masumu te. Alleluya! Dime esovaka te, ofrande esovaka te, bokota bokonzi ya likolo, tika mabe, tokutana un jour na Nzambe, tika masumu e. Mpo kutana na Nzambe, il faut tika masumu. Mpo kota bokonzi ya likolo, faut tika masumu. Même na mokili awa, soki oza un pied dedans, un pied dehors, Nzambe akovomir yo. Esika Satan akokota na bomoi na yo, ata opesi badîme, ata opesi baoffrande ndenge olingi. Mais bien aimé dans le Seigneur, liloba Nzambe mpo ekokisama na bomoi na yo, il faut kabwana nde na masumu. Landa émission oyo, okoteyama au nom de Jésus Christ. Ciao. Congolais et Congolaises, habitants du monde entier, dans l'optique de vouloir vous offrir un cadre de vie sain, paisible et sécurisé, Toronto City VIP de Maluku met en vente des terrains de 20 mètres carrés à bon prix. Ces terrains bénéficieront de l'eau potable, l'électricité et des voies graveleuses. Situé à proximité de la zone économique spéciale de Maluku et voisin des sites Vodacom en République démocratique du Congo, Toronto City VIP se démarque par l'originalité et la beauté de son espace en vous offrant des terrains déjà cadastrés. Biso Toronto City VIP de Maluku, toza non loin ya zone économique, penepene ya cité Vodacom. Toza awa na baparcelle ya 20 mètres carré na talo malamu. Possibilité de paiement, cash ou par échéance. Pour plus d'informations, contactez Papa Willy Mafoula au +1 905 730 15 40. Offre limitée dans la mesure du stock disponible. Amen, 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 amen. Ndeko na bino baye bote bote, bandeko balandi. Alléluia. Wana biso ekoki tokutanaka na bino. Amen, Encore une amen, fois, amen. lelo na studio na biso, na plateau na biso avec Ah, mon ok, frère joie Joseph immense. Fongue. Ok, Dieu te Beauté, mon bénisse. frère, Mon beauté, frère dans le mon Seigneur. Voilà donc. Limia Mongala. Ezala toujours plaisir okutana na mon frère na bato bolandaka biso. Nga ese Mongala mais eza kombo ya famille. Eza kombo na. Ah ya kombo na. Limia Mongala donc ya kombo ya famille. Amen. Voilà donc c'est toujours un plaisir ya ko se retrouver na kati ya émission oyo boyoki deja nzembo. Alléluia. Dîme na offrande. Esovaka nango te. Esauve nango moto te. Jamais. Voilà nzembo composé kaka sikoyo. Quelle joie immense. Voilà donc ezali vraiment thème amune tosoka lelo frère. Amen amen amen. Dîme nzembo wana. Dîme na offrande ça ne sauve pas. Voilà, eza na partageaki na frère nanga moko frère André. Ouais. Ah, frère nanga André napesi yo mbote mingi. Donc Nzambe apambola yo. Nzambe avisite esika oza na libota mobimba na nkombo na Yesu Kristo. Frère na ngai, dîme esovaka te, offrande esovaka te, eza nde bamiyibi baya kokosa bino. Eloko ekosauve yo frère, tokotalaka na makomi, tokotala ngo tout à l'heure awa. Alléluia. Biso lelo. Mais avant kobanda na kosouhaiter quand même joyeux anniversaire na Laure Senga. Laure Senga dans Angleterre, donc joyeux anniversaire dans Laure Senga, frère, vous souhaitez moi, c'est Laure Senga, joyeux anniversaire. Laure Senga. Napesi mbote mingi. Naite so za ndeko ya Tete Senga. Ben, Tete Senga non, Senga baza ebele également. Tete Soyebi aza journaliste na Kin. Oui. Napesi Tete Senga mbote mingi, sœur na ngai. Napesi pe frère na ngai. Jamaïta mbote ebele na kombo na Yesu Kristo. Tete Senga c'est voilà ezali concert mosusu. Voilà donc yala na Paris. Laure Senga. Laure Senga. Nzambe apambola yo na mibu oyo okomi nango. Ebele bakoki bambula te frère. Voilà. Ebele batiki mokili, ebele ko babimi basuki ya pembe te. Alors Nzambe apambola yo sœur na ngai, ezala pe mbula no ya suka te. Voilà. Kombo na Yesu Kristo. Laure Senga de longue date depuis Goma. Voilà, tu es bien depuis Goma. Depuis Goma. Voilà donc vraiment je vais yako. Voilà Kiswahili kuna. Non mais tu as écouté na Goma mais ça sur à Londres, enfin en Angleterre. Voilà donc merci en tout cas pour la émission na biso lelo frère. Quelle grâce. To bani déjà na nzembo mais na quand même rapidement na ba thème oyo eko kokipe biso na kati ya émission na biso ya lelo, na menu ya émission na biso ya lelo boyoki ya nzembo tokolobela en tout cas effectivement sur dîme et offrande. Est-ce que dîme na offrande ekoki kosauver mutu po akota lola? Ezali thème moko vraiment très intéressant. Je crois que bato mingi na bamangomba bakendaka eloko bateyaka bango yango wana c'est dîme na offrande. Soki ofuti yango te, nzela lola ezali ya kokatana. Tokoyeba yango lelo, est-ce que offrande na dîme ekoki kosauver moto? Est-ce yango te kopermettre moto akota na lola? Tocomprendre kati ya émission na biso ya lelo. Et puis deuxième sujet na biso ya kati ya émission na biso ya lelo, tokolobela en tout cas, torevenir en tout cas na sango moko ya maawa, décès ya sœur na biso akufaki na aéroport ya Ndjili, Otis Chimalanga. Oyo il fallait ya poto aye na aéroport, asali baenregistrement, makambo nyonso, il fallait kaka embarquer po azwa vol na po ya poto, akufi sur place, akoyi kaka wana akufi. Après checking. Après checking, makambo to esalemaki. Etikali komata sikoyo. Amata. Place bafandaka wana. Akufi. Yango lelo thème na biso ya lelo ezali awa, comment diable akoki en tout cas kodétruire baprojet na biso? Comment il faut koprotéger baprojet na biso? Parce que tomona bato ebele awa asombi mwa motuka, asali Monaka na makomi. O ndako kaka mikolo nakomi na bafere moko boye, bato tu bakomi koyeba mimi na kati ya bametro, bakomi koganga. Est-ce que oyebi mitema? Bato bakolo. Amen, amen, amen. Voilà donc yango thème na biso ya lelo, comment est-ce que diable peut détruire des projets na biso, na bujoba na biso, na bilobaloba na biso. Donc comprendre na kati ya émission na biso ya lelo on ezali deuxième thème. Et troisième thème na biso ezali actualité. Boyebi ça, Koffi Olomide aoti kobeta na ING Arena. Bato balandaki yango, tokolobela yango lelo awa parce que elobamaki ye mwa mingi avant concert na ye, akobeta, akobeta te. Nga question nango ezala, ah non, tout na frère Jeff. Amen. Est-ce que Koffi Olomide l'artiste a été enterré très tôt? Avec tout ce qu'on a vu là. Kolobela biso alors, est-ce que ba enterraki vite? Parce que je pense que après spectacle na ye, moi confiance ezongi ekoti, est-ce qu'on l'avait président enterré? Est-ce qu'asilaki? Parce que je crois que olobaki déjà que Lion soki azali Le lion n'a plus de dents. N'a plus de dents, mais bon, tout le monde quand même ba dents ebimi kuna, est-ce que Tokomona kaka. Tokomona kaka na Ça c'est à liboso tolobela lelo awa. Et puis kaka par rapport à Koffi Olomide, son comportement vis-à-vis donc ya ba journaliste congolais, boyebi oyo elekaki émission asalaki avant spectacle na ING avec quatre confrères oyo ayambaki. Tobetaka même sete biso tokotaka makambo oyo po tofungola bana na Nzambe. Effectivement. Bomona esika mabe ezali po bosanganaka su na bato wana te na nkombo na Yesu Christ. Toza contre motu moko te, toza nde koloba boye, c'est l'esprit du Père mpona kosauve bana oyo ya ye na nkombo na Yesu Christ. Alors pourquoi est-ce que l'artiste Koffi Olomide amanquaka ba respect na ba journaliste congolais? Azalaka dû à quoi? Tomeko mpe ofungola yango lelo na kati ya Tokoyoka kaka réponse. Voilà. Voilà, ezali trois sujets todéveloppe lelo, frère. Totikaka bongo Nzambe avant. Makambo oyo susu nani okolobi sera bato mpe nazwa ni poto mboka na biso mabe eleki, bato mabe baleki. Jeune fille ya ndenge wana ayende koluka vie awa, ata na poto, topesa ata frère na biso Dode, frère Dodi. Ozomona babombeli biso sere avant, frère Dode, que Dieu te bénisse. Omoni frère, donc Dompi, alleluya, mosika na Liège. Frère, tobondela, obenga mokolo émission tala koteya bana oyo ya ye biso tozala efface mpo na makambo ebele oyo na oyo olobi ya suka ya NG Arena oyo epesi mpasi, epesi mawa. Yebi te soki bato bazalaki na cimetière jour wana. Frère na ngai, bato boni batiki mabala, bato boni batiki basanté jour wana, basanganaki na banani? Bien-aimé, tobondeli na nkombo na Yesu Kristu. Au nom de Jésus-Christ, éternel Dieu des armées. Merci papa na ministère. Merci nous avons la biso. Merci nous avons telemisa biso papa. Merci nous avons biso makasi Nzambe. Po tokende banganda te, po tokende na ekobo te, po tosala mabe te na mokili oyo Nzambe, po toboma bato te papa, mais po toya koteya bano ya yo, alleluya. Yango totiki émission na maboko na yo. Yaka koteya bano ya yo. Ebele baza na distraction, ebele baza mosika na yo. Yango diable aza kobeta bango ntongo, midi, poka mpe butu papa. Yango ozotinda biso papa po tofungola bano ya yo Nzambe, bakabwana na bato ya mabe mpe na makambo ya mabe papa, mpo ete babikisa milimo na bango. Natiki frère na ngai na maboko no comme d'habitude, natiki libota nde na maboko na yo papa. Soki aza na kimia te, Nzambe akosalelo ndenge nini? Nzambe na bomoi papa, pesa ye kimia, pesa libota na kimia, bundela bango na bitumba bango baza komona te, batela bana na bango Nzambe, bakende baklase malamu, bakola malamu, babala mpe kaka lokolo ya ngai. Nzambe na lola, natiki mpe miso na maboko na yo. Bandeko nyonso bazolanda biso, pambola bango. Oyebi baposa na bango, oyebi bapasi na bango, oyebi bisengo na bango, oyebi kolela na bango, oyebi esengo na bango. Nzambe papa, loboko na yo ezala na bango papa, etambola na bango papa, elongisa bango papa. Natiki biso na maboko na yo, yaka koteya bano ya yo papa mpe kokweyisa banguna na biso. Que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Amen, amen. Alléluia. Oh bien-aimé, ningana ningana bandeko na bino. Oh, là tolobaki na bino mpe toza koloba na bino lisusu, nyonso tokomona, nyonso tokoyoka, tokobimisa na pwasa na but moko kaka, bana na Nzambe bazala sauvé au nom de Jésus-Christ. Amen, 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 amen. Merci en tout cas pour la prière, mon frère Jean-François Ifonge. Voilà, amen, amen, amen. Rapidement, na thème na biso, ya émission na biso, tokota na thème oyo to préparé pour la bino lelo. Alors, thème ya liboso, comme nalobi awa, est-ce que dîme na offrande ekoki kosauver mutu po akota lola? Donc, frère, soko ofungola biso, parce que makambo ya dîme oyo, ya offrande oyo mpe yango kaka ndenge okipaka ezala au centre, en tout cas na baeglise na biso, ya baeglise bâtiment. Soki opesi dîme te, bakomi kolanda même ntina bandako kuna, telefone, dîme nanu te, tout ça. Voilà, offrande il faut opesa. Frère, est ce que yango nde? Yango na kotanga verset moko, frère na ngai, naza na Ésaïe chapitre 59, na verset 2. Ésaïe 59, verset 2. Et je vais lire au nom de Jésus-Christ, frère Yoka, comment peut verset? Mais ce sont vos crimes. Yoka, eloko etialaka séparation entre motu na Nzambe, frère, eza mbongo te, frère na ngai, jamais de la vie. Frère, Nzambe azopesa ne makasi. Frère, moko mosusu bayekoli na ye bayepa na ye, balobi: est ce que faut tofuta baimpôt? Abina bango quoi? Oh, botana mbongo eza na elongi ya nani? À l'époque, roi, c'était le roi César. Babini eza elongi ya César. Abini bopesa César oyo ya ye, yanga yanga. Donc ça veut dire que mbongo, frère, eza mpona mokili oyo. Yango Nzambe abi moto akolia na motoki na ye. Tokende misala mpona nini? Mpo mbongo tozwa misala eza mbongo ya mokili, mpo tofuta mpe biloko ya mokili, tofuta bandako, tolia, ozomona, tosunga bana, tosunga mpe babola, ozomona. Et ça n'a rien à voir na Nzambe, rien à voir. Nzambe oyo ye eza spirituel, eza songo ozala bien na Nzambe. Zala totanga yango, totanga yala. Voilà, Ésaïe 59 verset 2, et je vais lire au nom de Jésus-Christ. Faitala: mais ce sont vos crimes, abengango bacrime, abengango bacrime. Yoka: ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Moni, c'est voilà. Abengi bacrime quoi? Bapéché nyonso. Bapéché yango azokokoni. Ce sont abandé, ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter. Ce n'est pas de l'argent, ce sont vos crimes. C'est comme si dîme wana, bofan erachetaka bapéché, c'est-à-dire ntango yo opesi yango, eza ofuta. Mensonge. Frère na ngai, yo osala otumboli nga susu. Zela nazonga moke na Esaïe chapitre 52, yoka verset 3. Yango frère, talaka na ngai bakata nazokosa. Esaïe 52 verset 3, et je vais lire au nom de Jésus-Christ. Frère, tala. Car ainsi parle l'Éternel. C'est Dieu qui parle ici, frère. C'est gratuitement que vous avez été vendus au péché. Hein, que vous êtes vendus, et ce n'est pas à prix d'argent que vous serez rachetés. Nayebi te, frère, na bandeli. Car ainsi parle l'Éternel, c'est gratuitement que vous avez été vendus. Ça veut dire quoi? On a été vendu dans le péché, dans le mal. Omoni, donc ntango okomi moto ya ekobo, frère, ofutelaki mbongo te, basala ekobo ndeni nakota kasa ekobo te. Donc gratuitement okomaki moto ya péché, gratuitement okomaki koboma bato, koyiba bato, kokota na bandako ya bato, bamosusu bakomi bato ya nsima. Ozomona, c'est par sentiment. Ozomona, yoka si Nzambe azoloba nini na frère. Yoka, alobi: et ce n'est pas à prix d'argent que vous serez rachetés. Ce n'est pas à prix d'argent. Omoni, frère, donc ça veut dire que mpo ozala sauvé, frère na nga, eza dîme te, eza offrande te. La dîme, c'était dans l'ancienne alliance et ça n'a jamais été de l'argent, mon frère. Et puis il y avait quatre sortes de dîmes, quatre. Kotuna bango bapesaka badîme wana, soki basalelaka quatre wana. Bapesaka moko oyo opesa. Ozomona, oyo bango bapesaka awa eza te. Bato bakende luka kaka na bavideo na biso, bomona si tolobela te, frère Limi ya Mongala, sur la dîme, okomona topesa baverset tout. Omoni, dîme ya liboso na ntango ya kala ezalaki yo moko, frère, okelia dîme na yo wapi? Na temple na Jérusalem. Bozwi na famille na yo, bosombi biloko kolia, bosombi na baliqueur forte. Omoni sikoyo, boke kolia na famille na yo. Ezalaki chaque année. Tuna bango so basalaka mo. Omoni, deuxième dîme, frère, bokopesa babola. Moni, opesa babola, opesa baveuve, opesa baorphelin, opesa baétranger. Bon, tuna bango, est ce que basalaka mo? C'était la loi, frère, c'était dans la loi. Omoni, dîme ya misato, frère, bokoki kopesa balévite, mpo bango bazali kaka na kati ya temple, bande kobima te, bavandaka wana. Omoni, bavandaka wana. Donc ezalaki, au fait, eza lokola Nzambe ntango abimisi bango na bowumbu na Israël, frère, na Égypte. Ntango bakoti na Kana, Nzambe, ndenge si na expliquer yango, exemple, soki eza bacongolais, exemple, azwi Baluba, apesi bango terrain, azwi Bakongo, bazwi terrain, Bamongo terrain, Baswahili. Donc moni, so ezalaki na ekolo moko Nzambe apesaki bango terrain te, balévite, badescendant ya Aaron. Alobi: bino alors bokosalelanga bato, sikoyo fo bakipaka bino. Omoni, frère, soki bazwi ndambo ya balévite, bakoti bango na temple, bavandaka wana. Balévite oyo batikali, bakotaki na temple te, bango bakendaka na bandako ya bato, frère, kozwa biloko kolia mpo bamemela bandeko na bango. Ça n'a rien à voir na bachrétien. Ozomona, sikoyo bango bazwaka verset oyo eza na Malachi 3:10, amené dans la maison de l'Éternel. Frère, balobela yango nde balévite, balobela, frère, balobela. Bapasteur bango basekozaka balévite, bango basalaka na kati ya temple, basalaka na kati ya temple, donc baa balévite, faut pesaka bango. Non, ok, na nouvelle alliance, frère, balévite eza, c'est biso nyonso to basacrificateur. Ozomona, zela natangi eloko moko, zela nde moni Malachi yango, zela. Merci bato bozwa Malachi, balobela yango peuple te. Soki ozwi livre Malachi, yo kende na Malachi chapitre 1. Omoni, yoka likambo Malachi balobaki awa. Eza, frère, bato baza miyibi. Yoka, so ozwi Malachi, zela, frère, pardon, bango bakendaka na Malachi 3:10. Kende na Malachi chapitre 1 verset 1. Yoka message Nzambe azopesa na peuple te. Moni, azoloba kaka bango. Yoka, je lis au nom de Jésus-Christ, Malachi chapitre 1, avant tokóma na 3 kuna. Yoka 1: oracle, parole de l'Éternel à Israël par Malachi. Moni, atindi prophète Malachi. Yoka: par oracle, parole de l'Éternel à Israël par Malachi. Yoka: je vous ai aimé, dit l'Éternel, et vous dites: en quoi nous as-tu aimé? Donc tangango komona, donc parole de Dieu à Malachi. Yoka: parole, oracle de l'Éternel à Israël par Malachi. Ozomona, donc ezalaki sikoyo loi na bango, c'était la loi. Omoni, frère, c'était dans la loi. Sikoyo na nouvelle alliance, tokosa so baloi oyo te. Est-ce bien? Na nouvelle alliance, bien aimé, yoka, président, kotanga, yoka, bapekisi biso yango, bapekisi biso. C'est-à-dire la parole de Dieu même dans celle est la même. Mais bapratique nde echange. Okosa so bapratique wana kalaki ya badime, ezalaki yango na yemi na nzembo te, bate no ya alliance sans révélation. Omoni, yoka na 2 Corinthiens, longo balobi, bien aimé, zwa baverset, kende kolakisa bango 2 Corinthiens chapitre 3. Yoka, bapesi biso mpena tosalela ancienne alliance. 2 Corinthiens chapitre 3, nakeli na verset 14. Yoka, je lis au nom de Jésus-Christ. Ben yoka, oyo eza bombe. Yoka, frère. Mais ils sont devenus durs d'entendement. Omoni, matoi na bango ekomi dur na koyoka. Mpo na nini? Yoka. Car jusqu'à ces jours, le même voile, moni voile, demeure quand ils font la lecture de l'Ancien Testament. Yoka. Et il ne se lève pas parce que c'est en Christ qu'il disparaît. L'Ancien Testament en Christ, frère, il disparaît. Yoka, toujours continuer. Jusqu'à ces jours, quand on lit Moïse, un voile est jeté sur leur cœur. Mais lorsque le cœur se convertisse au Seigneur, le voile est ôté. Or, le Seigneur, c'est l'Esprit. Et là où est l'Esprit du Seigneur, là où est la liberté. Ozomona, frère? Donc c'est-à-dire, ntango bozosala bino ancienne alliance, ndeko na ngai, Malachi, c'était dans l'ancienne alliance, oracle de l'Éternel à Israël par Malachi. Que savoir na nga na yo? Biso toza na nouvelle alliance, toza bachrétien, toza bana, donc biso toza bana Nzambe. Ozomona, nous avons été sauvés par le sang de Jésus-Christ à la croix. Pourquoi bazokosa yo? Zela, frère, nake na verset suka, zela, mpo monake Malachi wana nde se bango boya nango badime, et puis bazobisa nde bango bando kozala pa bapeuple, bazoyela bandeko na bango. So bando okende lisusu te, Nzambe bango okende bomwana kofunga bino les écluses des cieux. Ozomona, c'était dans l'ancienne alliance. Omoi bazoyi biso nini ke totanga yango su te. Mais yoka, so na nouvelle alliance, eloko bazoyebisa yo, yoka, eza mpona mbongo te. Yoka, na nouvelle alliance, eloko bazoyebisa yo, yoka, avant tokende Éphésiens chapitre 3, nake na Éphésiens chapitre 3, Éphésiens chapitre 3, nake nango na verset Éphésiens chapitre 1 verset 3. Yoka, je lis au nom de Jésus-Christ. Frère Landa, komaka baverset, bakoso lisusu te. Frère, yoka, je lis au nom de Jésus-Christ, Éphésiens chapitre 1 verset 3. Béni soit le Dieu et le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, yoka, frère, qui nous a bénis de toute bénédiction spirituelle dans le lieu céleste en Christ. Yoka. En lui, Dieu nous a élus avant la fondation du monde pour que nous soyons saints et irréprochables devant lui. Ozomona, frère? Donc, pour que nous soyons irréprochables devant lui. Voilà. Il nous a bénis de toute bénédiction, frère, spirituel dans les lieux célestes. Frère, lipamboli na yo eutaka nde likolo, eutaka pa mutu te, eutaka na mbongo te. Frère, pesa mbongo boye, donnez, vous serez béni. Ye azokende bavoyage, azosomba mituka, bozokoma bapauvre, ye azokoma moto ya mbongo. Omoni, limbisaka, frère, nalandi kutu nalandi Lokofe, napesi ye mbote, napesi ye mbote. Nangi émission moko, alobi mpena vrai, alobi ke atambolaka mabe, aregretaka yango. Ah, napamboli Nzambe. Ozomona, alobi lisusu ke bafaux pasteur baza ebele. Ozomona, abi nde bazalaka wana, pasteur na pasteur, akoma na samulika motu mwa mbongo, akoti na église ya ye na bino, bozala na numero motu wana te. Alobi, omoni, akomi. Kande bamisie bazalaka. Kande bamisie bazalaka. Alobi motema mabe eza mingi na bachrétien ke na bapayen. Badiscours boye tolingi nde azala nango. Ozomona, napesi osu mbote, nasepeli miso oza bongo, oye na biso, tokutani na yo, toyambani na yo. Moi, j'aime ça. Ntango nayoki bongo, j'avais la chair de poule. Mais c'est ça le message, c'est ça le message qu'il faut bateya. Mais erreur ka asali, azobeta concert payant. Ah, erreur asali yango wana. Moke moke. Moke moke, abandi déjà okoma malamu. Omoni, frère? Donc ça veut dire que ça veut dire, ndeko na nga, oza déjà béni. Voilà, oza déjà béni. Elo ozokabolo na Nzambe eza nde vie ya péché. Frère, voilà, pas kosisa yango complètement, parce que toza ya sujet na biso te, mais rapidement, une minute orépondre yango. Amen. Parce que omoni, bango ntango balobaka, bapasteur babiki non, mosala Nzambe, effectivement, évangile soki ezala gratuit, tout et tout, mais le problème, c'est que mosala nango, évangélisation, ça demande quand même de l'argent, tout ça. Basala bango bazwaka wana, il faut kofuta banini, misala tout ya Nzambe, ça demande de l'argent. Bazwa mbongo wana, faut banini ezoaider bango mpona mosala Nzambe. Une minute pour répondre, mon frère. Merci moko pa benganga na Allemagne, aba nanga, frère Jeb, makambo to bonza na raison, mais so demande te aboye Congolais apesaka mbongo te. Ah, te fa donc yo moza conseil kozokosa. Donc en fait, ezali eza mpona mosala ya Nzambe. Omonde azokosa, frère. Omoni, Dieu donne la provision, la vision et la provision. Nga to Nzambe atindaki nga na mono te ya boye, nayebaki te ke nakozala na frère Limia, nayebaki te ke nakozala, ozomona. Donc Nzambe ayebaki, donc Nzambe moto asala mosala na moto akoyede, Nzambe aza te. Bango nde sikoyo fo bala totala Bible. Yesu atika kotonga église, bâtiment te. Omoni, Yesu ayaki nde kozwa baoyo ya ye. Quand Jésus viendra chercher son église, ça veut dire son peuple. Église eza peuple, eza bâtiment te. Bango nde sikoyo frère, moni moni bato baboma Yesu banani? Pilate. Omoni abi nini? Balivre Yesu pa Pilate. Bana batekaki Yesu, bato na Nzambe, soi disant bato bazalaki na loi. Bamoni ezotambola lokola bango te. Yango biso bato bayina biso eza bafaux pasteur, ozomona. Voilà, neti Jésus bake koteka ye na mutu ne moko, basali cope na mutu ne moko, Judas, bakende koteka ye mpo baboma, bamemi ye pa Pilate. Yango omoni ke frère, bapilate wana baromain nde bazwa so makambo ya Nzambe. Tous ces gens-là, ba italien wana, basali baéglise, bâtiment, baempereur Constantin mpe bakozali bamwa babâtiment oyo, ozomona frère, basali baéglise ya Pierre, ya Paul, ya makambo ebele ebele, ozomona. Alors sikoyo bachrétien moni bavicieux balandeli bango, basali mpe baéglise, bâtiment. Otala bacouture, bata mpe lokola basango. Voilà, ozomona badini leso, bata lokola basango, okomoni na bilamba lokola bapayen. Bambongo na bino bazozwa bango, bakotisi na badîme, rien à voir avec Nzambe. Voilà. Jésus atikaki kotonga église, bâtiment te. Yesu atikaki nde kozwa baoyo ya ye. Yo nde oza ndako ya Nzambe, ozomona. Yoka natanga verset suka kaka, tolongwa na biso. Sujet. Éphésiens chapitre 5 verset 8, natanga na kombo na Yesu Christ, frère, yoka: autrefois vous étiez ténèbres et maintenant vous êtes lumière dans le Seigneur. Marchez comme les enfants de la lumière, car les fruits de la lumière consistent en toutes sortes de bonté, de justice et de vérité. Ça veut dire que makambo ya Nzambe eza kotambola mosika na masumu, eza makambo ya mbongo te frère. Mosika na masumu, Nzambe azotambola na bino, Nzambe azolongisa bino, diable mpe moya kota na bomoi na yo ezali te na kombo. Voilà, merci en tout cas, mon frère, mpona kofungola biso na sujet oyo ezongaka kaka, parce que bato mpe motu makasi eza kaka eloko. Bon, tozongela yango kaka de toute façon à chaque fois occasion ekopermettre biso tozongela yango. Alors rapidement, toke na deuxième sujet na biso, ezali décès ya na biso oyo Otise Timalanga. Asali mpasi mpe mawa, visa mpe ezwami, makambo tu, voyage ya poto, makambo tu kitoko, aéroport asali mpe enregistrement, check-in tout esili. Donc ezala ozala kaka akolo na ye mpo amata aya poto. Nde naokaki frère asoki poto, mais akufi na aéroport ya Ndjili. Ezali sujet moko esali mpasi, tozofunga parce que diable adétruisa baprojet na biso nde na buzoba na biso moko na maloba bilobaloba. Comment est ce que diable, frère, akoki kodétruire un projet ya motu oyo asali, alambi nyonso, makambo motu, mpe kota suka adétruire yango, frère? Nakomprendre pourquoi bato bazoyinanga so nasala émission na moto mosusu, po baquestion pertinente otunaka frère Zala, frère Limia. Quelle grâce, ça c'est mon frère. Des fois mpe fo nabimaka libanda, nasalaka mpe mission ya Nzambe, mpo alobaki: allez, faites de toutes les nations des disciples. Voilà, fo nakende même vers les païens, mpo bapaïen baza na bato wana baya mpe vers biso. Omoni lelo bomonaka nde moto lokola Papi Gen, me ba NG Arena wana akenda yango lisusu te avant, mpo toapprocha ye. Omoni, fo toapprochaka mpe bango, bakóma mpe lokola biso. Frère, merci na message na nini otuni nga. Frère, omoni comment diable abloka bamessage na biso. Na kotanga verset moko, naza na Proverbe chapitre 18 verset 21, biso totangaka, et je lis au nom de Jésus Christ, frère, yoka: la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Quiconque l'aime en mangera le fruit. Mon frère. Donc, la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Frère na ngai, na monde ya ténèbre baza tellement bien organisé. Frère, neti yo bosoki na famille na bino kindoki ezali, baosala nini? Bakotina me baami. Omoni, yo omonaka okomi na quartier moko, motu moko koaborde yo to na mosala, gentillesse moko boye. So oza moto ya sixième sens, frère, so oza vraiment na sainte, ocomprendre moto wana. Mais ntango oza mosika na masumu, ocomprendre: ah, nakuti na garçon moko très gentil, asenga kutu mwasi na bana, nzoka nde ndoki déjà, ténèbre déjà batindaki ye. Bokomi bacamarade, bokomi osolola makambo tu, ozobisa mpe makambo na yo, baprojet na ye, ye baprojet na yo, ye moto azozwa yango. Soki azokende yango kuna, parce que mpo diable abundisa yo, frère, soki aza na projet na yo moko te, no abundisa eza te. Il faut ayeba ke makambo na yo mpo abloke. Ongo okende boye, abloke. Ongo osala boye, abloke. Bana no boye, abloke. Ozomona, la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Yango fo koyeba, frère, bilobaloba te. Ozomona, linga sikoyo keno bato bamona déjà ke bazwi déjà invitation, mariage ezali telle date. Omonaka, oh, fani mosomi voiture. Ah, fani nga na regarde pourquoi les sont fait nanga tangi, fait tangi nanga ko blanga eloko te, namaka pou asombi déjà na ngai, nga na kosambela te, ozomona. Donc c'est ça. Donc ça dit temaka na te aye pas a comprendre yango, akoma même prudent ya kosala te. Omoni frère, bozala botambola na prudence, imprudence mabe. Ozomona mise moko. Bato bayeba yo osali boye. Sikoyo tokomi na baréseau sociaux, ekomi na batiktok, ozomona mpenza moto aza koetale makambo neti omona baloko mosobi, moto mpe aza so na hôpital, aso mpe na kati hôpital, aza awa, tout ça. Mais vie na yo ozo expose. Frère, na kati oyo teko mama moko abenga biso, frère ayebisa biso, ozomona ke mwana na ye moko ya mobali aza ndoki. Ozomona mwana na ye, et puis apesi biso koma mwana ye, toki mpe na internet, tomoni mwana yango bogose abi mosala mwana na ye na internet eza nini? Kolinga basi. Teka akolinga ata bomoi, akomi mobali na butu, akomokotela na butu. Ozomona yo, omoni yo oyebi no te, olalaka ozobima na motu, nzoka ye mosala ye yango wana. Mutiko, bokeba ndeko na ngai, réseaux sociaux eza sika koétaler vie na yo te. Oyo nasombi boye, oyo toboye boye, oyo tokende, oyo biso Dubai, oyo biso bazoyoka, baza kobloquer, ozopesa bango matière, voilà. Vraiment esali passeport. Tati sero wana omoni, donc babeti ye kibota. Ozomona tellement que pays na biso pauvreté eza makasi. Mon frère, eboti jalousie, omoni bato bakomi na ba haine. Ozomona ntango ezokende. Babela liboma kaka na mona ala passeport na bona visa, azolakisa bato kaka te, abeli liboma na passeport na maboko. Omoni sikoyo. Liboma kio namona image moko bolatida passeport na maboko, liboma. C'est terrible. C'est-à-dire que ozwi visa, mais okomi sikoyo kotambola. Basepeli te. Babeti yango liboma. Donc nga natela kutu nani, misie moko aloba yango, napesi mbote peti na ngai nani, ayaka na JB, bakoma obenge Papa Paradis, bakoma obenge Papa Paradis. Donc ye mpenza natela biso moko abeta lisolo mpenza ya Shikito, ye abeta mpenza lisolo, alobi ntango bazalaki na BCBG wana, frère, esalaki bovoyage neti lobi yo même na ndako okobeta lisolo te. Omoni okobetela même camarade bake kolala bango. Donc okobeti, donc bato bazwa kaka. Tomona même frère abeta lisolo, frère abeta lisolo, bakovoyage lobi, ateki na bilamba, ntanga ye okesu te, moni balongolo na liste. Ozomona, donc bato bafandeli yo coussin. Ozomona, donc ça veut dire que, bien aimé dans le Seigneur, c'est ça. Bonzambe, mwana Nzambe atambolaka na crainte de Dieu, bilobaloba te. Sozala baningano mo lokola babiso boye, baza mpena spirituel. Oza na projet na yo, okosolola yango, otoka na mabondeli. Ozomona, parce que mokili etondi na bato ya mabe, confiance même na bafamille. Ozomona oyaya oleki ndoki monene, donc ye moto aza kobundisa bino, ozoyeba te. Ozomona, donc bozala mpenza na ekenge, voilà, ekenge fait l'homme, redi ya misi alobaka. Et surtout voyage ya poto na Congo ezalaka, soki moto angi akende poto, bamonaka neti ake paradis. Donc place wana nde kindoki mpe esalaka. Eyaka makasi. Donc vraiment faire attention nango. Sere na biso ndenge akufi esali mpasi, abelaki te, azali nde mpe témoignage na ye. Bavideo eza na kuta, azosepela. Tranquille, et puis voilà, azwi. Kiboye azolobaloba, alobaki mpe trop, ye mpe ozomona. Donc tobatela monoko na biso, makambo tu eza koyebisaka bato te, eza te likambo na yo. Esengo mwana kutu akokende université, omonaka mwana na change boule, mwana kutu azobeta bale boye, faut mpenza donc ina kosala équipe oyo bake mwana akomobela bagénie, ozomona. Voilà, wana ezalaki deuxième sujet na biso rapidement. Na kati okute papa, natali kutu film moko camerounais moko, frère auti poto ake Cameroun, frère bapoisonné na baninga na ye. Ozomona jalousie ekomi makasi na Afrique, pauvreté. Rapidement tokota na kati ya troisième sujet na biso. Troisième sujet na biso ezali par rapport ya actualité, l'artiste Koffi Olomide. Voilà, donc est-ce que azalaki enterré très tôt? Tomoni ye na ye nje awa abeti, tomoni bato baye effectivement. Donc même ye mo, je pense pas qu'asataki asaki bato baselekasi bongo. Mais frère, na ndenge omoni spirituellement, ozomona l'artiste la production na ye, c'est vrai qu'il faut quand même dire que âge aussi avancé, et puis ba performance oyo asali wana par rapport à âge na ye, c'est quand même à féliciter. Est-ce qu'on peut quand même dire que on l'a vu un peu enterré très tôt? Parce qu'on voit quand même que il est encore là et qu'il peut encore faire des prouesses, hein, par rapport à la carrière na ye. Est-ce qu'on l'avait vraiment enterré? Personne l'avait enterré. Mais parce que dans le déjà qui non, yo le lion n'a plus de dents, tout ça, ce qu'on a vu. Na ndenge nini? Parce que ye moko aza komi enterré. Pourquoi? Parce que. Omoni frère, omona monde ya ténèbre, via asakoli. Donc ça veut dire que diable akomi koutiliser plus bajeune. Bautilisaka ye mpe ntango azalaka jeune, tomona mpe makambo asalaki. Ozomona sikoyo ye moko ayebi ke na plus de don, nde akomi komi enterre ye moko. Omona soit omona Fally amibengi ta mosusu double king, abimibengi king ya ye double king. Donc moni ye moko okota babitumba moko boye. Ozala toujours. Omoni sikoyo yango nde sikoyo performance entre ye na bajeune baza na force moko te. Yango so bakomi sikoyo kocomparer ye na bajeune yango. Omoni ye mo aza komi enterre, parce que ntango azalaka jeune, bacomparaka ye na bapapa oyo bamonaki ye alekaki mpo azalaki jeune, aza kosauter balwambo mpe basauter so ezalaki te. Omoni, donc ça veut dire ye mpe sikoyo, donc ça veut dire ngai alobaka vie, il faut ayeba kotanga temps, atala temps oyo nakosala so makambo oyo te. Omoni temps oyo il faut nazala vie ya bapetit tout. Ozomona moto asalaka ngo ka Lwambo Makiadi. Omoni, napesi ami na ngai mbote, Emongu, Emongu. Omoni, donc frère Lwambo azwa, frère amema motu na poto te, mais baorchestre. Ozomona, ozomona ke obimi mamo grand moto Kofi, azomona ke aza grand. Alors sikoyo ovanda calme, so obeta baconcert no dans le calme aussi. Bozi azobeta baconcert, mais dans le calme, parce que osangana na bapetit te, bobanda kofingana osi mpe bapetit omemi bango na poto, babanda kofinga mpe bato mosusu. Ozomona, à ton âge, so bango kocomparer yo na bango, bango na kofinga yo, ye makomi ami enterré. Et puis concert wana, frère, vi abeti bacarte asuka, tosolola te. Un de ses derniers combats, c'est que la Ye muta mono ye mo un de ses derniers combats. Donc ye mo azoloba bango. Et puis abandaki yango déjà na avant hippodrome. Alobaki yango concert efalaka beta na Paris, erataki. Alobaki nini? Ke ezala concert na suka. Alekaka côté papa Mba, alobaki wana moto wana asia bino, bino bakongoli bobandi makambo oyo, okofa so na podium. Voilà, après elongo hippodrome ekomaki susu. Arena et puis hippodrome. Après komi hippodrome, mpo alobaki concert asuka, ye moko aza komi enterre. Après oyo mpo alobaki nini boya tola. Et puis frère, soki otali ndenge bablamblango mpe eza cérémonie mobimba, omoni biso to bato misu nini. Mariage. Non, c'est mariage avec le ténèbre. Tala ndenge balati na couleur ya mwinda rouge, batala alati elamba moko ya abimi nango ya nkoi. Frère, batala Fally mpe na stade maka na elamba nkoi. Ozomona na ndenge ya spiritualité, nyama nyonso olakisa nini, force ya nyama wana. Frère, ozomona, omonaki baFally bakati bakovo na baFerre, ye amoni kokata kovo korevese ale akati Cindy, parce que Cindy aza sikoyo initié. Ozomona frère, nayebisa bino vérité, bato bazalaka proche na bango bakoyebisa bino vérité, baswanaka na Cindy ndenge akosakana te. Ozomona pourquoi? Parce que Cindy, donc côté bamema ye, bacérémonie asala, makila asi atangisa, ekoma koronger ye, etindaki sikoyo ye moko apetaka baplan moko, aswanaka na vie. Omoni emo apetaki bambata nazo biso vérité. Ozomona biso tozalaka wana, bato na bango bazalaka na biso, tozalaka sur place na bango te, mais spirituellement on est là. Ozomona, et puis bato bazalaka na bango mpe babengaka biso. Ozomona Cindy, elle est malheureuse. Ozomona nga naloba yango, danseuse moko aloba mpenza ya badesi eza kala wana te, bakomi konégliger ye. Aloba orchestre biso toboma baparent na biso mpona orchestre oyo, aloba yango. Ozomona, donc ça veut dire que kulutu ye moko azobeta bacarte mabe. Ozomona ewa asi akoli. Ozomona, tala même concert wana ayaki kandaka, namoni mo na TikTok azoya boye, motu moko atelemaki wana azofilmer, abalaki, atali ye boye. Ozomona mo ndenge atalaki motu wana, est ce que c'était lui? Ah, c'est la question que je nous pose. Est-ce que c'était lui? Et puis, nga bino vérité. Concert wana, bato na bango mingi te. Bato bazalaki. Bato bayaki, omoni oyo omoni wana. Pena omona se wana. Soki bato baza 10, bademo ba 90. Mais aza na badate, comment ya na bademo? Kasi bakarte suka nazoloba, kasi so oCindy siko azosala, parce que tosolola bien, mo nde Kofi azokumisa Cindy wana, po Cindy moto asimbi makambo. Eza mpe mbala liboso te, à chaque fois moto asimbaka makambo akumisaka ye. Ntango aFally, bomonaki yango avant Fally mpe bomonaki yango. Ozomona, donc mpo na ye Fally, après Fally moto mosusu te azalaki akumisa kumisa ye. Ozomona, avant mpe Fally, tala kaka bato oyo bakomaka bachef d'orchestre, ndenge mpoka akumisaka bango, basimbi biloko. Voilà, eza quelque part azopesa bapifo moko boye. Lelo eza tour ya Cindy. Voilà, ozomona, donc ça veut dire que ngai mpasi na ngai ezali kaka ke bon, eza mpe mpasi te, eza kaka regret. Bon, il est dans le monde, c'est pas lui au fait. Omoni baesprit mpe eza wana, donc ezoderange ye, ozomona. Et puis contrat ekomi na suka, ozomona. Donc azoregrete souci nini nini bato baolâche ye. Nakomi wana te, ezalaki na question mosusu. Mais frère, mais en fait, bon, eza baregret, azobeta bakate na suka. Voilà. Mais quand même, comme nalobi awa, aza artiste, akoki mpe atika mpe kaka bongo te. Au moins exister, po exister, faut quand même abeta, parce que ça fait plus de 16 ans abeta la politique, akobeta 16 ans après avec beaucoup d'émotions également. Mais on peut quand même dire que malgré ndenge ozoloba vie makasi esu te, vie aza te, mais au moins on sent quand même qu'il a quelque chose ya. Non frère, nga na boyi te, nalobi ye akosala yango soki azalaki mutu moko aza normal, aza koloba te ya liboma te, na ndenge ke moto moko azoya, moni mutu yo teli mutu oyo ozomona, c'est pas ça, c'est pas normal. Mais ça dit na ndenge normal ke moni aza ya ba stress aussi. Ba stress te, ba démon, badémon. Yo moko tokokoma kwa mpasa bajournaliste, mutu normal azalaka bongo te. Biso toyebi ye, omoni, aloba na petit na ye wana Meve Rambo, soki otambola na omoninga nosala babêtise, bougeaka nga. Voilà, moto abeti asimaka badanse na basima wana, eza ye te, c'est un esprit. Nga naloba, abimela nga na 3 heures du matin, naloba yango toujours, ce n'était pas lui, eza badédoublement, ozomona. Donc ça veut dire ke ye moko ayebi ke baesprit. Nga natuna evi, nga fana koma lokola yo, mamso ekita ye. Donc bato wana basouffraka, bavie bapetit Fally, bapetit Ferre, nga lokela yango mawa, mpo nga mpe fana koma na monde wana. Mais frère, par rapport na ye, parce que avant tosisa ye, tokotala wana bajournaliste, mpo na yo esengeli vie asala nini? Parce que aza artiste, mpo na ye na niveau aza nango, na âge ndenge ozoloba, tosala asali abi te so musique te, asala. Non, c'est pas ça. Asala. Frère, conseil kopesa eza te ya solo, parce que ntango ozopesa conseil, ozopesa conseil na mutu, mais ntango akóma na makambo na ye, eza sikoyo baesprit moto eza wana. Mais na logique, en fait, ye na âge. Na ndenge logique, ve ndenge aza na, frère, aza na eloko ya koprouver te. Soki tomanda okonta bacd, moto aleki ye aza te. Baconcert, so ye moko aza kose ridiculiser sikoyo, parce que eza ye te, eza baesprit wana. Parce que ye moko Koffi, il est très intelligent, puis posé, sage. Ndenge nga nafanda na vie wana, oyo asalaka mobulu wana eza ye te, kobeta bato makofi eza ye te, ozomona. Ça veut dire ke ye moko aregretaka. Nakosa yo te, navanda na ye, naloba nefuna koma lokwa yo, mamisi ekita ye, ozomona. Donc ye moko aregretaka makasi, ozomona. Donc ça veut dire que conseil opesa eza te, mpo ozopesi conseil, ozopesa nde badémon. Badémon baoyoko te, mpo baza badémon, bana baesprit, bango nde baza kati na ye. Oyokaki lisolo moko te, atindi message, ye atindi ministère moko azwi message na 15h03, bango tout bazwi message na 15h03, bakomona te ekomi ya ndeni, ozomona. Biso to tolongwe Quartier Latin, frère, makambo tomona botambola, ate ozwi sim ochange, omona phone ezobenga biso, frère, badémon, histoire vrai, badémon bazobenga biso. Et puis na kamwa mokoso natala, nasolo yango na baboulot mpela te, na basamble te, tozalaki mpe ensemble te, biso tozalaki na coin na biso, mais tomona bango na émission bazoloba, balobi na keno vi ozobenga biso, badémon bazotala nini, makambo ezokomela mpe biso awa, omoni, ozomona. Et puis badémon wana, bango nde bapanza academia, bapanzana, tozomona bapanzana neti mpe biso topanzana, babeta mpe cri, balangani te, abwakaki wana, omoni, omoni frère. So bi topesa conseil, topesa nde badémon conseil. Normalement, frère, omoni, omoni bavi bozi te. Normalement vie efalaka azala calme, omoni, akoni asalaka studio na ye te, asala mpe nasala conseil, ozomona. Sikoyo me nani yango akokende? Oza mabe babawi, ozomona, nani yango akokende kuna? Oza mpomba bato nyonso, ozomona, omoni. Donc moto akokende mpe aza te, moto mpe tala, moto adosangisa bato tu bazovanda, papa oyo bakenda, nani ako est ya kofandisa bina bato JB nango akoya? C'est ça, parce que eza ye te, eza badémon, ozomona. Ok, so totali, frère, na logique, na ndenge mayele, bon, eza intellectuel, bolimbisanga par rapport à Papa Wemba, atangi mingi. Mais so pourquoi Papa Wemba kaza kofandisa bato sage? Babeta noko atanga te na mboka na libala, no oza na besoin na ye. Moni Papa Wemba sage, ozomona. Nzoka nde Koffi moto afandisaka bato, azota bato epo ali partout, nana moto akoya aza te, ozomona. Donc ça veut dire que yango mona asali même sala studio etolika boye. Asali sala ya concert etuli kaka boye, donc mawa trop. Ozomona, donc tala baguerre na bato tu kofinga, ye bamemi bato kofinga, amemi mpe bato baza kofinga kosakana te. Ozomona mpe bato yango mpe, et puis mpe po tokende po tosilisa makambo oyo. Et puis mawa nango eza nini, frère? Na bato babeti arene yango, frère, eza kaka lokumu, bazwi kaka lokumu. Frère, omoni mindele Félicien azobeta yo, kende kotuna grand frère na nga Yaoki. Oyebi Yaoki? Ogi nani? Ogi nani? Mama yebisanga na bomwana oki kowa mpona mwasi te. Ayebisanga mpe lisusu oki. Luciana de Ngongo. Luciana na mosika. Yaoki. Ye aloba mpenza, frère, Yaoki, omoni soki okoki kotuna ye, parce que ye embrassaka mwa bamiziki mingi. Frère, kende kotuna ye, oyo bayebi, okende kotuna ye. Frère, omoni soki ozobeta biloko ya mindele, répétition ya pamba boza paye, répétition ya pamba vous êtes payé. Ya mosala. Soki répétition eza une semaine, 2 semaines, un mois, deux, frère, boza payé, ezoleka na compte, hein, na bafiche de paye. Ozomona, frère, na concert so bato oyo banda bayaki poto wana, basali comme so 2, 3 mois. 2 mois, je vois. Ah, bafuti bango combien? Eloko te na. Oye moko mpe l'artiste azwi combien? Kofi ndenge abeti. Omoni sikoyo. Tomoni azokabola babillet, namoni image mwana. Omoni yango sikoyo. Après ba jeune fille babillet wana, vous avez pas des autres amis, vous avez pas d'autres amis? Omoni yango, hein? Donc bafille wana bazobenga bango, bazwa mabala na bango, bademo po ye abeki aza nomba bademo mo bakoya wana. So bademo wana nde sikoyo bakosanga na bato ndambo baye wana mpo badépouiller bango. Omoni sikoyo, ye aza so na capacité ya kobenga ba 10 000 démon te. Eza baforce, faut kende, faut sala bavoyage astral na makasi. Alors bapetits nti bakosala yango, ye aza so na force wana te, asalaka yango kala. Nde Wera ando otonisa bastade Martyrs na baJB. Pourquoi lelo baotonisa yango te? Mpo bazalaka bawera, bazalaka na musique, parce que bakoli bakoso basacrifice ya makasi, bakoka yango su te. Omoni, tala Ferre ayaki, ntango Fally abeti na minute aye kocorriger, tala ndenge abeti stade wana. Ozomona, sans disque, sans nini, pani azalaki na force, ayebeki nyonso bokosenga na kosala yango, aza non jeune. Ozomona, mais Kofi asakoli nzoto mpe koli baopération banini, ozomona force ya su moko te, bapongi mpe ifo alala. Ozomona, donc ça veut dire c'est ça, aza so na force wana te. Voilà. Histoire vraie, ouais, mon frère. Rapidement. Toza contre ye te, mais il est temps avanda calme. Tozolobela kaka ye parce que sujet oyo ezali ya bajournaliste, joki bato bamonaki émission oyo ayambaki baconfrère, donc une conseil également Laura Tendance na osalue de mosika, donc Tabou, Marc Tabou, Adi Londolé, Popol Mupasula, que j'apprécie également très bien. Voilà. Mais tout le monde émission. Papa Mupasula, moi, yo, mais moke nango. Aye bien déjà aussi. Aye bien, ouais. Bien. Bon, en fait, bon, on a vu l'émission, je crois que surtout total Kiango, bon, c'était vraiment ridicule. Ah. Bon, tu dis que faire l'année bongo face à ba journaliste, mais eux, ils plus, bon, ba journaliste, eux, bah, considéré comme ba journaliste à tendance, celui qui a fallu quelque chose comme ça. Et la manière, ça, il s'est confronté là, bango, c'était vraiment ridicule. Ça lui tollé quand même, yo pour la yo. Comportement na ye, parce que yo ozalaka na ye. Voilà. C'est vrai que c'est habitude ya kala aussi, hein, parce que bajournaliste atina kutu bato babeta bajournaliste banini. Pourquoi ça tuna relation moko un peu assez tendue comme ça na bajournaliste congolais? Yo mona eza ye te, frère, eza badémon wana baza kati na ye na solo. Frère, en vrai, Kofi, en vrai, frère, même papa malobango, ntango ye mwaki balobenge Antoine Baniau, alobaka te, mwana mokalme, mayele. Ozomona, donc c'est-à-dire badémon nde mutu oyo basalaka bongo. Frère, ozomona, ye aye kogangela bango mpo baza bajournaliste warrior, mais Laura Tendance azalaki ya Ferre. Epe alongwani. Ah, voilà. Donc et puis ye moko mpe Kofi abana bajournaliste na ye, ye mutu abanda makambo yango ye. Bana Wenge, séparation Wenge nde ebandaka. Ah, ozomona sikoyo na bawenge mpe bana bajournaliste na bango, batendance nde ekóma nango partout. Voilà, donc eza sikoyo keno yango na eza sikoyo méchanceté, badémon, frère. Et c'est par rapport il y a haine envers Fally aussi, on sent quand même la haine aussi. Mais c'est ça. On sent quand même que ouais so ozali moto afali ntango pusani pembeni na ye. C'est ça. C'est ça. Badémon vie aza rempli na badémon, frère, eza badémon to baza koagir na kati na ye. Bon, bayini Fally comme ça na makasi boye, eza haine, on sent vraiment que azwi trop. Omoni, frère, bato bazoyeba te, nasa bino vérité. Omoni nzembo bayembaka ekatiaka, ekatiaka aza sirène des eaux, alakisa biso ekatiaka aza nani, avandaka wapi, alakisa biso ye. Ozomona, omoni, voilà, ayembaka sirène des eaux, abalisaka Fally na sirène na mai. Omoi mpasi abalisaka Fally, apesaka pouvoir. Ouais. Vérité yango wana, pembe na pembe. Ozomona Fally na makila ya moto ya jeune. Ozomona, donc ça dit que là ye mpe soko abali mpe, omoni soko obali, obali mwasi ya mai, mwasi akoma osalela yo te, yebaka biso mesa mpe makambo na yo te, ngaza. Mais so ayebaki te ke ekoma bongo na genre ke bon, tosala yango boye, mais ozalaka na nga. Ozomona, petit na nga, nalingi trop, fola peso makambo. Ozomona, mais sikoyo ntango so azwi makambo, omoni ke yo mpe so kote kuna balingi siko makasi. Amoni ye mpe siko mwasi ne akomosalela mpe makambo na ye, ekatiaka akomosalela mpe makambo. Ozomona, longa na orchestre wana, sala album na yo, nga mona osimba. Fally azalaki trop sûr na album na ye wana. La preuve, na baproducteur baboyaka koproduire ye. Omoni producteur moko te, mais ye bos produire ngai. Parce que Koffi mo ayebaki, apesaki autorisation, apesaki, ayebaki esimba nango te. C'est ça. Et puis alobaki ya koyemba, ozomona suka ye kovanda bamise mo balobaka avanda bango nyonso boye, ekomosali napesi bena album, mais petit okokende te na nde na kote bakote wana. Ozomona frère, nalobaka yango ntongo, midi, mpoka mpe butu, bavoi nyonso ya Quartier Latin, voiture mo eyaka kozwaka Fally, ememi ye, parce Koffi azali bando osani yaki initiation. Amen. Sikoyo lelo ye moto ainitie yango, abi mbwa aswi mbwa, so mbwa na ye moko aswi ye. Sikoyo Fally mpe sikoyo ntango asali, ntango so Cyril mpe abisa bino ndenge eza, yo mpe esala makambo na yo, ye mpe ayemba lisusu te, toke na yo mwasi mpe aza mpe na makambo na ye te. Ntango soki makambo so bando orespecte te, ale ye pa na kati ya monde basi ya butu wana, fo ozala korespecte bacontrat. Omoni siko Koffi ndenge aza wana, ayebi ke bato bazobosana. Zobozi alobaki ke atikali so na mikolo mingi te, peut-être azolobela miziki, peut-être azolobela mpe liwa ya moto, miziki biso oyebi te. Donc ça veut dire ke abe atikali na mikolo mingi te, ye moko Zobozi abe ke kala mingi te mpe akokende. Yango alobaki ke ngai naoloba boye, puta mosusu Nzambe okelanga mawa. Ye mpe Koffi abaki nini, moko mpe bamisia na succès na 51 ans akokufa. Bayebi soki mpe Ferre, soki mpe Fally, bayebi bango moko. Donc yango mpe Fally omoni akei, omoni sikoyo ye komosala sikoyo pasi, amoni soki balingi po ofundi po papa na bango mpe diable, balingi Fally, mwasi mpe Sireno alingi Fally, bango keka na Fally, so balingi mpe su ye te, toumeli mpe na yo. Ozomona, osokoli tika mpe sikoyo tokende na ye, ekomi haine. Namoni émission naza kolenga boye, c'est ridicule, hein? En fait, bon, Tobi azala comme ça un peu dur là, journaliste, mais moi, on sentit quand même que c'était autre chose. C'était parce que bazalaki baproche à Fally. Et on doit se composer là-bas. Et puis Popo alobi abi, quand il me regardait, il voyait Fally en moi. C'est honteux. Et puis yoka mo aki na makambo lokuta, oh, tu es le fils de mon idole. Kaka baka ngo tinaka pe babambaka ye molangi, azo kaka yo moto filmaka eloko wana. Ozomona le vie, c'est ridicule. Vie aza ko se ridiculiser na niveau moko, frère. Donc aza na mpe na baproche mabe mpe baproche, c'est quoi, ba bafanatique na ye. Il faut kolobelaka moto vérité. Bien aimé, ngai nayaka na frère Alimi, soki adekone na de frère yango te, ye mpo alobelaka te, frère Gie, c'est ça. Ozomona, a fanatique na ngai te, na fanatique ne te, ese bato ya boye fo osalaka na bango. Tozomona so moto azaka danger, tala frère Tangi, oh frère Gie, tala no loko, c'est comme ça. Tozomona donc, oh grand frère, tala no loko yango te, onango osaki video moko boye, surtout mama Violette, mwasi ya frère Tangi, ye so moloko moko, ah papa, namoni manefo no kati yango bien te, nde misie boye. Ozomona, moi j'aime des gens comme ça, c'est-à-dire balingi yo okende liboso, baza na yo, eza te ke baza koproduire kaka ezala eloko ya mabe. Non, mama Français koloba kutu te, yo Therese maka bonzambe noki te, ndakangelanga ata na ndako. Ozomona, donc mais Koffi, omona bango te, bato te bapembeni na ye. Tala video wana na hotel, bato tu kaka na bajournaliste kaka na nsima kaka boye, azo na petit moko azo ya Paris, banamona azo ridiculiser ye, ta journaliste asolo ye yo te, tala non yo petit moko ya Paris ntango na hotel awa. Ozomona, c'est ridicule, omoni. Voilà. Donc bajournaliste mpe frère, il faut bayeba. Natalaki motu na yo, napesi ye mbote, bobengaki pasteur Bobo, nateli moko alobi ntango bazobengisa mpe bajournaliste, mais loba mwanga fana ya mpe yanga 3000 euros. Voilà, mais mpe sa valeur boye na ba 300 euros, alors il joue avec vous. Ozomona bosali azobisa bino abike non, mais ngati na nabengi bino, eza tamtam boyokanaki na ye. Tala nono, ozomona po abike bozo ba 300 bato ya pasi. Ozomona, et puis bambongo bapesi bino, est ce que eza bavrai mbongo? Mpo aza na haine na bino nano, parce boyebi te ke bozwi frappe. Et puis tala ntango aya apesi bango bote, apesi kaka Laura Tendance bise. Ozomona, est ce que ye moto afandaki na bino wana? Ozomona. Donc boyebaka bino ba soi-disant journaliste, bozalaka na baprotection na bino, surtout protection ya mingi eza nde ya Nzambe, ya mokili te, mpo eza mokili ya Satan. Yesu aleki na pouvoir aodétruire kaka. Oyo adominaki bango spirituellement aussi. Je te dis. Azwi esprit na bango tout, acontrôler situation de dessus comme oui. Tout ozoloba, ye azofrena yango, azobloke. Pose question, akasi yango ye moko. Ofandi mpe baofandi nie. Parce que ayi contrôler, abacontrôler spirituellement. Mais tala Fabien Kuswanika ndenge asukisaka ye, abi non, epe azwi biloko, akei. Mais voilà, ozomona bino bovandi wana, asakani na bino ntina suka, epe batelemi. Mais non, c'est terrible. Voilà. Aba papa labi, papa labi, oh, naye toswana te, yoka ye, yo oswana nga. Ngai bivi wana, omoni nga tolokwa nga akoloba nanga bongo te. Omoni pabi ke histoire bongo, nga na kosala ngo plus nayesobe te. Nga frère, tovanda na boye, bato baozela mbongo na 565, mbongo eza te. Na demara voiture, na beta lisolo wana, nakenda Mon Frère na ye wana boye, pumpu, nabeta likofi. Oh, nakota voiture, pim pim, maître afungoli porte. Maître akóma na Paris, namona asalaka na Gare du Nord na Paris wana. Afungoli, atali boye, asifie JF, yoka fe kote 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 kote. Voilà, abaka na kote eloko yokanga, yoka yo petit nanga nini nini, bavie pesi bato mbongo te. Yoka yo oza mwana poto wana, ayebisanga ngo histoire vrai, abi oza mwana poto, bango baa bayuma. Alobi bongo, abi zwa, tika bango, baosenga mpe nga te. Et puis nazoloba bango lelo, bamusicien congolais nyonso bazalaka bayuma. Nga nazoyebisa yo, bamusicien congolais tout ba bayuma. Pourquoi? Moni baleader wana ti barepetaka, bafutaka bango eloko te. Ti babetaka baconcert ebebe na Kini, bafuta bango eloko te, ni répétition bafuta bango eloko te. Ozomona frère, après baye poto awa, bapesa bango na concert mo 100 $, 100 $, 100 $. Banyokolaka bato wana, bafiere ezanga ntina. Ye mo mpe so asali orchestre, aosala mpe bamusicien ne pareil. Yango na so bamusicien bakoli, alabwaki bino, akezwa bana mike mpo bayebi eloko te. Ata esi bango bokisa pantalon, bakokitisa pantalon. Ozomona, apesanga mama na yo, akopesa pesanga mpo aza mwana mokie. Ozomona donc yango bamusicien to lobi bazalaka bayuma. Voilà, basakanaka na bango. Nga sikoyo esimbaki te. Pourquoi? Nga na yuma te. Nga to na yo ezopesanga ba 100 $, attends, o 200 $, nakofuta, nakolia ndenge nini? Nga azalaki na mwasi na poto, eza mama François, na bana, nakotinda bango eloko nini? Yango to tozoka Bercy, atiki nanga orchestre wana, akomobenga nga JF, toza na studio, nga nakoya te. Ozomona, opesanga nini nango? Tobeta Bercy, tozwa combien? Ozomona bo babeti wana biso eloko te frère. Oyo ozonga Kini eza malheur mpo na ye. Donc bazaka makasi, kosenga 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 makasi, kosenga mendicité. C'est que bakonzi ya mboka, botela biso eloko oyo, botala domaine wana, kota bamusicien, bamusicien wana bazosouffrir, banyokolaka bango mpo rentabilité eza te. Banzembo kaka na nkombo na bango, baanimateur basili basalaka baanimation kaka na nkombo na bango, bagénérique. C'est terrible frère, avant millionnaire na mbongo, et puis ozokumisa lisusu. Okumisa ye. C'est comme na suka émission na biso lelo, Picho Pacho de Norvège, bambote ebele. Fait tokomi na suka émission. Naye bamusicien surtout congolais, bozala liboke, bokoma korevendiquer badroit na bino lokola Celeo. Voilà, nga ninga bato lokola baceleo, parce que quand je l'entends parler, je me vois. Bato lokola balobeso, oh petit na ngai, donc bazoloba, je me vois. Ozomona bato lokola bacombattant, bato lokola baselezino, alléluia. Ozomona Selezino, mec d'ici, sur la tête de homme. Voilà. Eloko ebomaka, sur la tête de mes ex, formidable. C'est donc que Dieu vous bénisse. Bozala kwa bato wana boye, congolais faut bakoki korevendiquer badroit. Kozala yuma motu te. Nde nalobaka, bakoko na biso bazalaka baesclave ya mindele, eza na bagene na biso. Congolais to aza esclave. Ozomona kaka na nsima motu kokumisa bato, politique ezomarche te, mais eza na bato bazokumisa bapoliticien. Yango napesi mbote na Kamizelo, alléluia. Tout le monde est maîtrisable. Tout le monde est Parole, le philosophe Kamizelo. Frère, moto abi akobeta ye mpo aza nzoto mike, abi Goliath babetaka ye na David. Ozomona, bokende wana, aza patriote. David abetaka Goliath. Oui, bokende kolanda ye, Kamizelo, napesi. Merci mon frère, merci beaucoup. Merci beaucoup. Tokomi na suka cette émission, vraiment todéborde. Mabe, ça bouillonne. Botika malamu esika bozali. À très bientôt na prochain numéro. Pierrot Mbale toujours, frère na biso Pierrot Mbale, Maïka Mandrandele. Maïka Mandrandele. Abengaki yo. Maïka. Topesi mpe mbote na camarade na ye, topesi camarade mpe mbote, Pauline Franck. Nzambe apambola bino, on est ensemble toujours. À très bientôt, ciao ciao.